coiffé. Ah, tu vas couper pour lui. Non, le banayo, t'es lié à Jamakambo. Bah, il y a d'autres. Portail. Maïka. Yakaka. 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 Naza kataka otambula. Boni boyoko, boni boyoko. Ah, y a que nani bâti à basho. Liande. Ah, pour moi ma biloko sur mon côté. Biloko. Oui, toi ma biloko. Mon dentier n'a pas de quoi faire la bine. Oui. Car la nouvelle carte, tout le monde est bien. Bien merci mon grand et bah eh, ah ouais, bah quoi tu. Yeah. Sans ça même. Bah eh, ben on a ma plaque à basho. Oti angwa. To luka na ensemble ko. Bongo to ko luka ni. Tout la nana. Nanda. Na boutique. Tout la nana. Ba ko to pa ko jot. Joli bande ko mai a jano yo. Jete wana te. Jete na na ni. Bana ma be. Monita. Ngani ni bisaki yo ni. Na yini seki yo tu batama moi na yo za ka mola mon amour yi moi na yo za ka mola tala tala yi tala baroyi ma eh eh tala shika ma tia tala tala yi di la te zela tala shika ma koti si ma koti si ma koti zela ba zo bar ko zo bar jeni sabu ba zongi kengena na ba zongi ba zongi ba zongi tala yaka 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 tu kamata na yi seki yo bosse moi na yo atazali moi na yo atalubi kaza kulala. Papa, yozala wana pembeni tamo susu. Yanzaza lokolo mura ile kola mbura ayeko. Ye ya yibi abimishi. Ari ye pe ye ya yibi. Ale yo ya kaso. Kambolore mosho ya muibi ambanda kazo. Asali complicité ya mabi. Muibi. Sukalira ko etika tango bajoro bana yo tika ojota. Uyu risuna ngai na dotu kisamina ngai. Rematizi mezo sangai. Bonjour, monsieur le Corinne, vous êtes en train de me faire un peu de temps. Vous êtes en train de me faire un peu de temps.
ngena botire miminga mbuzira na prize na pie ngona fandisha yo bomoni yango yo tala lokolo monero kola mbura yo to tie kotwala lokola ba pilote ya 94 yo oyini yo combien yo Je sais que tu es fidèle dans tes promesses. Baby, que osa nanga. Osa nanga.
ngaite tango nyoso kotambola kina Israela ya weo Yesu.